Amen, amen. Tobeteli Yesu maboko makasi na pokwa lelo. To pousser na ba cri de joie. Malgré que oza na kati na gêne, na bi que oza na fatigue, yokoba na obeta maboko tiki poni. Ce n'est pas si otika. Betela ye maboko pa pesi yo pema. Yenda bateli yo yenda lingio. Na kombo na Yesu Messia. Ya zali nzambe. Ya bongwanité, aza le maître des temps et des circonstances. Moto moko tia côté les mana puissance to pena nguya na ye. Natali bato mokili, basali ba maître à forme nyonso. Mais batika te ko sala mesure oyo ko mesurer grandeur ya Nzambe. Ah, comprendre ngote. Na batangi si biso na école. Ba sorti ya ba maître, ba sorti ya ba mesure. Mais batangi sa biso te mesure ou mesure Nzambe. Eh? Aïe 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 aïe. Ah ngaye. Ah. Nathalie na moni mundele. Asali biso smartphone o ba bengi Android. Asali biso ba robot ba komba ndako misu ba sala même bilamba. Mais asali robot pe na forme ya mutu. Mais elo moro ezanga kai. Aye barate matière nini o nzamba sala souffle de vie. Alléluia le roi. Ezana batu o bakoma ratina ba 6e monde. Bakoma ratibisika o pena diable. Bakuta na kanete. Pour nini ye diable wana pesa bango formule te basala souffle de mutu. Amen. Hein? Après si bango gloire nyonso ya mokili. Mais formule ya souffle. Yango mbona tango Yesu akitaki. Agumbi mutu na tango na se. Azongi si molimo pa ya tata. Tango akiti kuna na se au fait fond de la terre. Tango akende kuna na bisika ya ténèbres. Le diable azaki na pouvoir te. Ya kopimela le clé. Le clé de la vie. Clé wana ya vie. Pourquoi yebaki? Yenda zalaki au commencement de toutes les choses. Amen. Yenda zalaki na bandela biloko nyonso. Tanazwe bisaote nzambo aza copie. Nazwe bisaote nzambo a deuxième qualité. Tana moki oto una différence à biloko mibale. Tona biloko a Chinese, tona biloko ba japonais. Lorsque biloko japonais ça biloko à longue durée. Mais ba chinois ça biloko ça longue durée. Mais nazwe biso nzambe na biso aza véritable. Amen. Il est le véritable. Il n'est pas les copies. Amen, amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Amen. Que Dieu vous bénisse. Amen. Que Dieu vous bénisse. Amen. Na sacrifice au sali. Marche aux aki pétété. Misuba soigne nanzela prière oyo. Misuba fingi bango. Kwa be okende kolek salaire a pamba na kati ya zamba wana. Amen. Mais zamba c'est nini? À confondre bango. Amen. Dala. Elo mwe kamusanga na kati ya Bible. Ngai kamusanga ka bo comprendre ngai. Namoni soki plus de 300 quelques prophètes basangani akeko bâtir hôtel mais namoni ka mutu moko ya bâtir ya hôtel atelmi ka mutu moko mais bango bazaki belé ya batata ya bakoko ya ba jeune ya sorti ya batu nyonso mais yeka ka mutu moko. Ce que moi j'ai compris soki mutu azui kondimane nyonso tiango pa Yesu donc ezalo kwa mutu a trust Nzambe. Donc, azui confiance na nion soit pas na etala. Ata batelemi 1000 na gauche, batelemi 10 000 na côté na yo. Tala, bango nyonso bakokweya. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen. Zamba oyebisa ngai na année oyo kobanda na janvier, février, kokita na mars, avril, tina mois oyo. Ezana misuba risqué na liwa. Yakuna moko azara te ko bota na césarienne. Mais qu'est-ce que Dieu a fait? Le sambo oya zamba oyo kendaka. Koni atanzu betongo midi poko zo kende. Auto bataille ba bien kende ko leki salaire.
Oui, combien de personnes ont besoin de sa prière dans ça là? Combien de personnes? Combien de personnes? Bien aimé. Tala, Eli a kanisa ke Yesu akenda kobonde na ngomba ki asaye moko. Zamba zwe bisaye. Ezana plus de 4000 et quelques prophètes. Oh nan ba fléchir ba genou na bango te liboso ya prophète liboso nzamba bal. Bien aimé. Et c'est le comment très important. Parce que mono kende o batama o kende obonde bisika mo ko batama. Ba ebite bisika wande bisika nzamba mona yo. Yanga lobi ete so lingi obonde selon Matthieu 6. Kende na lié o eza secret. Kota wana banda ko bonde la nzambe na yo. Lorsque secret zani neza motema na yo. Eza motema na yo. Na kola tanzamba la pembe na lati oyo. Mais ceux qui marchent na ngeza malamu te. Naza na pamba. Naza na pamba. Naza pamba. Amen, amen. Que Dieu vous bénisse aussi. Amen. Sans plus tarder, tout autant que ma commune en Zambie, avant de se présenter, et le moniteur qui est un système il y a 2 temps. Maman Rita Rosunga biso pour maman Kapi, ça elle est translettre pembeni il y a Swahili. A raté l'autre côté. Maman Nabiso Lelo Clarisse. Na plaisir pene sengo koyambe a sunga biso ko translater na anglais. Ya. Na sengo wana vraiment. Pour eza donc o eza kati na faut mutu nyonso a bénéficier nango. Des personnes bénéficier na oya papa awa a bénéficier na oya biso awa biso to bénéficier na oya ye. Amen amen. Malgré ba fatigue ya nzoto, malgré bolembu kutunga na mona na kati ya fatigue nzamba mona ramu. Soro za makaso mwa nzamba okipote me yo lemba yango masolo ba ete bisika o moto asuki bisiko meela moto asuki nzamba sa nini aye ko banda oya ye yango ba bengi le rédempteur. Que Dieu soit loué. Sans plus tarder totanga na mokanda Jérémie le chapitre 1er eza chapitre botanga ngomba na mbala. Tobanda le verset 4 à 5. Natangi na kombo na Jésus Christ. La parole de l'Éternel me fit adresser en ces mots. Avant que je t'aie formé dans le ventre de ta mère, je te connaissais. Et avant que tu sois sorti de son sein, je t'avais consacré. Je t'avais établi prophète de nations. La parole de Dieu. Pourrons-nous acclamer pour la lecture? Torotanga suna mokanda ya Jean. Na linga ba livre ya prophète makasi de bomonanga. Parce que basaba enseignant miné na kati ya Bible. Malgré les grands enseignants ça mon notre Seigneur Jésus. Mais na nating na biso batu ezape na ba grand. Na nating na biso batu na lobi bien. Ezape na ba grand. Donc autant il y a mokanda ya Jean le chapitre 3 autant avec verset na mingi. Pour la parole de Dieu c'est la répétition. So lié autant blindé. So lié autant blindé. La parole de Dieu c'est notre nourriture. Autant na mokanda Jean le chapitre 3 le verset 16 si na 17. Bible ebisi biso bena kombo na Yesu. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. 17. Dieu en effet n'a pas envoyé son Fils dans le monde pour qu'il juge le monde, mais pour que le monde soit sauvé par lui. La parole de Dieu. Que Dieu bénisse sa lecture. Amen, amen. Alléluia. Alléluia. Pourrons-nous acclamer pour la gloire de Jésus? Je bénis encore l'Éternel Dieu. Et parce qu'il m'a donné cette opportunité de se tenir encore devant vous. Ce n'est pas de ma force, bien aimé. Le matin, j'étais dans le service de 4h jusqu'à 6h.
a.m. Et je me suis reposé un peu. And I was resting a bit. Et me voici encore là And avec see vous. myself with you again. Ce n'est pas facile. It's not really easy. Dans son arbre motonanga If moko, like this by my bien aimé na flesh, okokate. I cannot. Nozanga te loko I loba. will not have a say. Po kuno lobi musu ape folo Because mususu. you say something else, we have to speak against something else here. Amen, amen. Amen. Na pamboli kombo nzambe. I bless the name of the Pour Lord. l'opportunité à Pessinga. Because of this opportunity. Azali pe sous reconnaissant. I'm also acknowledging Et pas ya berger oyo apona na to the bisika shepherd oyo. that who chosen this place. Et pasteur Joël et pasteur Gédéon. Pastor Gédéon. Et na opportunité à Pessinga te For this liboso na bino. opportunity that he has given to me to Nazali stand reconnaissant before you. vraiment. I'm really Et acknowledging. malgré ba fatigue, Even though, you know, malgré laziness, bolembu, even though laziness, atalaki yango te. tiredness, no, look Abidanga for est-ce que okotelema? Can you really stand? Bisi papa eza I mosala say, Papa, nzambe. I say it's the work of the Bisika na Lord. kosukela. Where I want, Nzambe akotelemisa God is bakoyeba going to kosala. make sense someone else. Nzambe apambola bino. God bless you. Yo moto nyonso oye na bisika Everyone who oyo. has come into this Soko place. oyaki te na ngai alobi If na you ngai. not come, who am I going to speak Merci to? pour la présence Thank de you for bino. your presence Na pokwa lelo. in this evening. Na sirke nzambe I apambola think that moko. God is going to bless each and Bien every aimé na 5e jour. My beloved, in the 5th day Na vendredi ya lelo. of today's Friday, Nazomona chiffre I'm 5. seeing, the Lorsque number chiffre five. 5 The number 5 eza synonyme got its meaning. ya mwasi moko amati na silo Who has climbed in Zion, ake kopesa nzambe merci God thanksgiving. na mwana moko apesi ye God has given unto po ete apretaki serment abaki nzambe so opesi nga mwana mwa mobali rasoir ekoleka na motu na ye te bakoraze suki na ye te soko opesi nga ye nga mpe na kobonzela yo ye bien aimé le sacrifice ke ye asalaki ya komataka na silo ya kokende koremercie na oyo nzambe apesaki ye na kotosa maloba oyo ayebisaki nzambe bien aimé na 5e jour oyo namoni ete mwasi wana ntango ye apesi nzambe matondi nzambe afuti ye sur 5 likola 1 okomprendre nga malamu te parce que mwana wana mpe ezalaki yesu parce que nzambe nde azali le grand semeur nazaka na kati ya même thème le semeur la semence na koseme nzambe azalaki le grand semeur nzambe abandaki koseme mokili na maloba yango mpe na tour ya yesu ntango nzambe alobeli ezayi ke yebisa pepe na ngai ekozala na mwana moko kobotama bakobenga ye l'admirable bakobenga ye l'administrateur bakobenga ye le prince de paix bakobenga ye le roi des rois lorsque na semence ya yesu tomona te ke ezalaki rencontre ya papa to na mama tocomprendre eloko tocomprendre eloko parce que semence ya samuel nde ebotaki bandeko na ye lorsque ce samuel là tozomona lokola yesu ozali awa jésus avant ke amipesa mpo na biso tozomona jean 3:16 etalisa biso mosala le grand semeur nzambe ye atali na nzoto ya mwasi telema asalaki moto ya liboso adam na natire na biso bato aye kosala moto ya mibale oyo atiraki ye na koti ya mobali ezalaki mwasi mais atali 3e mutu akobimisa na semence nini qu'est-ce qu'il a fait so otangi na mokanda Matthieu le chapitre 1er le verset 20 na kokita baotalisa biso koma yesu akotaki to ayaki na mokili oyo yesu nzambe asemaki maloba na kati ya nzoto ya mwasi lorsque c'est la vertu du Saint-Esprit nde esalaki bonsomi ya yesu tozali awa tozali awa le grand semeur ntango aseme na nzoto ya mwasi ezalaki te ke papa na mama bakutani bazwi négatif na positif basangisi yango esali forme ya motu te yesu ye moko amisalaki na kati ya nzoto ya mwasi yango so otangi na Jean le chapitre 1er le verset 14 ezoloba ete la parole oyo ebandaka epai ya baadam ntina baabraham ntina malachi yango parole wana eyaki emisalaki nzoto na nzoto ya mwasi. Ah non, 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 non.
Jésus Jesus, a une origine ya mokilo he does te. not have an origin of this world. A une origine He has céleste. a heaven origin. So mutu ayebi alobi ayebi If a commencement person Yesu knows that he knows the beginning of Jesus, akosi bino. he's lying to you. Akosi He's bino. lying to you. Tomoni na We aspect have physique seen oyo. of this aspect Abotami of na accident, nzela ya he was mwasi. even- he was being born in Mais the so world of ovandisi woman. ba médecin But if you put the doctor- basala ba they recherche should make searching. ba comprendre They should comment understand Yesu how ayaki. Jesus Christ came. Bokomona ke They ba ko will se see that limiter. they will go to limit Po bazomona manière, bazo comprendre formule te. any formula that they're seeing how Jesus Christ came. Po mutu For a abotama. person to be born, Esengi faut basala mélange à deux choses à la fois. two things together. Papa nakosi mamu Am I nazoloba. lying what I'm saying? Nakosi mamu Am nazoloba. I lying what I'm saying? Nakosi mamu Am nazoloba. I lying? Yesu ayaki na semence ya mutu te. C'est Dieu qui a semé Jésus dans le ventre de Marie. C'est ainsi que Marie, Nzambe atisaki lokola enveloppe. Mais le contenu c'est Jésus. Marie azalaki lokola mutuka oyo ezoma bakoli. Azalaki origine ya Yesu te. Jésus azala jamais na makila ya Joseph na Marie. Eh? Yes. Omona wapi bakoma bakataka Yesu mutu. Abotama sa médecin. Abotama sa ba femme sage. Chose incroyable. Mwana oyo ayebi koloba te. Aza na ye baba. Mais ozomona tata moko mukolo. Asengage. Atambwisa convention ya batu. Bakende ko combattre ka un bébé. Tozali awa. Are we here? Tozali awa. Are we here? Tozali awa. Are we here? Na vie na yo. In your life, Eloko oyo ezo compter, what is our accounting? c'est la Is the sémence. seed. C'est la Is sémence. the seed. La bonne A sémence, good seed. c'est d'abord la parole de It's Dieu. first of all the word of God. C'est ça. That is it. La semence de Dieu en The toi, seed of God in you. tu peux jamais You t'exprimer will toi never seul. express yourself. Mais cette But parole-là that word va s'exprimer de is toi. going to, express Je vais itself être in you. clair là. I'm going to be clear by then. Bible etalisi The biso Bible boye. is showing us that Ezoloba ete saying this, l'esprit lui-même Spirit is va rendre témoignage de vous. testify about you. Et Amen. yanga zoloba That's ete why he's saying. c'est poussé par l'esprit Pushed by the Holy que Spirit les apôtres that ont the apostles prêché are cet has évangile. preached that gospel. C'est poussé par le It's Saint-Esprit. pushed by the Holy Spirit. Donc yo moko kosa no musala makasi te. You cannot Mais work semence hard, na onde but ko only attirer the bato. seed is going to attract people. Semence onde ko It's the attirer seed bato. which is going to attract people. Zete ya malamu A good tree ebendaka mpe bato ya used to malamu. attract good people. Osala musala ya pamba te. You're not doing work in vain. Osala musala pamba You're te. not doing work in vain. Na hotel so mambo ya I'm showing semer you nanu. about the sower. O comprendre nanu semer. Jésus awutaki na semence ya malamu. Yango bomoni asetonaki mpo na biso. Semence ya Yesu eboteli biso les 5 ministères. Naza clair bisika wana. Yes, amen. Semence ya Yesu ayaki lokola moto moko lokola Samuel. Parce que so otali mpe malamu ana tikala akobota te. Mwana liboso ezalaki ya Samuel. Atikala mpe jamais kosala avortement. Mwana ya liboso ezalaki kaka Samuel. Lorsque Marie mpe asalaka avortement te, abandaka mpe na Joseph te, mais il ne comprendra te. Ye ko azalaki vierge. Comment esalemaki mwana kota libuma na ye. Quel genre de miracle. Je pensais que tu allais acclamer pour la gloire de Jésus. Obetelanga maboko to obetela maklara. Hein? Ozobetela pasta to ngai. Bien-aimé, Jésus à la croix, il s'est donné. Amipesi ye moto moko, mais eboteli biso 5 ministères. Na misala différent pe. Ministère wana betango ebotami. Eboteli biso badon. Badon moko eza non déterminé. Tomo lelo o même mwana muke awa. Aotanga Bible pas ça. Quel genre de don? Yanga lobaki ete après ngai
na kotindela bino l'Esprit Saint. Oya koya ko teaching bino. Makambu oyo nga Nzambe na lakisa bino te. Parce que Jésus, c'est Dieu dans la chair. Ah. Amen. Soki ezalaki kuna na mosquée olobi atangi soki Mohamed dani kuna koyoka. Bapesi bakri na bango. Jésus, c'est Dieu dans la chair. Il faut m'yeba d'abord pour le la mambo sémence. Parce que sémence c'est quoi? La Bible me dit ceci. Dans mon candidat Jean le chapitre 1er, dans le verset 12. Elle dit, mais à ceux-là qui l'ont reçu, babandi na receive na koyamba babi na koyamba yu yamba na semence avant lobe la semence oyamba ka semence nini tango yambi semence poso yu mta recevoir eloko so eza biloko kolia mama vali yango sani ako examiner te ako meka na goûter biloko ekoka mungu biloko eza bien et puis ça nini wasikonda kolia donc moto oyo andimaki nanu Yesu qu'est-ce qu'il a fait a recevoir qui est nanu a tester nanu est-ce que ça faux Jésus toi eza Jésus acte des apôtres hein est-ce que ça antichrist toi eza vrai Jésus yango somona ete Nathanaël azwebisa l'un des apôtres a bien pas mutu wolo zo memangai est-ce que loko malongi bime pa na ye il parlait de la sémence il parlait de la sémence et puis l'un des apôtres a dit viens et vois viens et vois parce que pas Yesu ba ebatia tembe ba ebabeta tolo lelo basuka na kati ya kunda et pas Yesu otie totie yango moto otambo na Yesu un azalaka vainqueur te landanga malamu moto otambo na Yesu un azalaka vainqueur te azalaka victorieux te azalaka molongi te mais azalaka na plus liboso bako benge plus que vainqueur mais bako benge que azali plus fort moto azana soza fort nature te azana force pour ça surnaturel aïe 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 peuple zawa pilelo hey aïe moto tambo na Yesu aza moto oyo aza na force moko eza au-delà ya surnaturel quelle force quelle force yanga lobi ete na Jean 1er 12e verset tango moto a recevoir ye siko a croire na ye tango croire siko epa na ye nde siko semence wana ebandi musala donc comment va dire que tozwi pouvoir ya kokoma bana nzambe si je comprends maman azalaki chrétien nga mpe nazali chrétien te yo mpo ozalaki chrétien te mais tokoma nde bakristi Amen. moto moko abotama chrétien ava ye moko Yesu awuta na sainteté te ne kuna likolo akiti nango ake nango na kufa azongi nango yango moni ete aboya kotika nzoto na ye azongaki na nzoto na ye parce que matière ya ye matière ya chair na ye ezalaki très différent oyo biso bato motu batie likonga bamoni ma ezobima na makila bien aimé wana motu andeni bien wana motu andenge nini motu azoloba ete oyo aza na posa mai aza na swafa mai abi bino nyonso boye epa na ye akosisa baposa mai so eza na moto na sepela kotanga kombo ye lokola Yesu aza te so kote yanga mateya nyonso mais si tu me parles de Jésus non ozwi epate motema na ngai ozwi epate motema na ngai
heavy. Parfois na otana obi. Sometimes I'm looking, I'm saying, Nandimate un jour na ko simba livre oyo. Ça c'est un livre. this is a book. Ça c'est un livre. This is a book. On a le besoin. I'm talking to you and not listening. Ça c'est un This is livre. a book. Mais quand j'ai But Jésus, when I have Jesus, dès nos mots efficace it's à where livre. I'm going to see the effect of this book. Eh, Amen. ba misino atanga lelo. Muslim, the readers, Ba témoin je atanga Bible oyo. the Jehovah Witness, the readers. Ba takimbangiste même. People of Kimbangiste, Ba the Buddhiste readers, ndenge even ndenge Buddha- moko. Buddha people, the readers. Ba ta franc-maçon ndenge moko. All Freemasonry people, Bata the Maïkari readers. ndenge People moko. of Maïkari, the Mais la readers. différence But the est difference ceci. is Parce que nous, on a we reçu. have received, Après avoir reçu, after receiving, on a pris. we believed. Et Amen. tango tondimeli ye, When we nde semence wana ebandi musala. by the season, Tomoni azo déterminer yango. Na Luc 10:19, apesaki yo nanga pouvoir ya kotambola likolo ya bascorpion, likolo ya serpent, likolo ya milimo nyonso ya mabe. Cet pouvoir-là epesami kaka epa moto oyo andimela Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Ah, je pensais tu vois pour la gloire de Jésus. Aïe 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 aïe. Aïe aïe aïe. Hallelujah. Papa kono sobetela ngate. Ozobetela nani? Ozobetela nani? Ozobetela nani? Ah, te. Hallelujah. Jésus. Semence ya Yesu Jesus Christ seed, ezalaki différent. it was different. Tango Yesu aye, When Jesus Christ came, avant tokoma na ministère, before reaching the tomoni ministry, ke semence ya we Yesu saw that Jesus Christ seed, eboteli biso. it has gave us. Hallelujah. Semence ya Yesu Jesus Christ seed, eboteli biso it has gave le us sali. salvation. Eh. Semence ya Yesu Jesus Christ seed, eboteli yo na ngai is given la vie éternelle. eternal life. Amen. Soki Hallelujah. tovandi awa Sit here, eza mpo na mapangu te, not because of eza mpo na mituka te, eza mpo na bana te, parce que Dieu bapesaka mpe mosala. also give work. Leta bapesaka mpe bana, Therefore give apesaka mpe réussite. Mais eloko moko eza epa na ye oyo akopesa yo te, oyo ata mati likolo akiti na se asangisi bakoliti na ye akokoma akopesa yo te, oyo akopesa oka eloko wana. Ce n'est que Jésus, et cette chose c'est la vie éternelle. eternal life. Amen. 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 Satan aza moto ya matolo ti, Satan, he used to ask aza lokola commissionnaire ti. like a commissioner. So amoni yanga gani yo He wants to win you. ta nzambe, See God. ta nzambe God Father. sala peti yanako Just use do something for him. ntango asali yo tomba When he does for you, moniso nga te oza te. if not me, you Yokobi cannot ye do it. mokonzi kumama na yo. Ray, just Tala, be Satan kopesa lokuma mokili oyo. going to give you the glory of C'est-à-dire this world. quoi? Meaning what? So otangi na If Ephésiens, you read in the book of Ephesians, bazo benge le they are prince de calling ce him monde. the prince of this world. Bien aimé, My beloved, est-ce que vous savez que you totambola na know Satan? that we used to walk with Satan. Eh? Hey, To vivra kana we Satan. live with Satan. Yango nazo parler sur la That's why I'm semence. speaking about the seed. Pour na kati ya So semence, inside the toi na seed, deux semences. we have two seeds. Semence ya The Yesu seed of Jesus na oyo ya and Lucifer. the seed of Lucifer. Lorsque to vivra pe na Lucifer, When we also live with Lucifer, tanto père na ndako na maybe yo, you used to come in your house, akoti he enters pe abimi, and he goes out. akota pe You obima. enter and go out. Mais siko so nga kota na kati ya ami na Not ote. enter to Eza na eloko moko There's ekimisa one ye. thing that is going to make him Eza cry. jeûne et prière te. He's not fasting and prayer. Eza prophétie He's te. not a prophecy. Eza méditation te. He's not meditation. Eza te ko exauter. He's not, exalting Mais people. c'est la pratique de la He parole is de a Dieu. practice of the word of God. Amen. C'est la chose qui est It's plus difficile. more Surtout na majorité ba chrétien lelo. majority of a lot of Christians, Bazo we la semence en they Zambé, want the seed of mais God, bana difficulté à but they pratiquer. have difficulties to practice it. Amen. Amen. C'est la vérité. Semence, The seed. semence. The seed. Totambola na You diable. used to walk with Satan. Bako sabino They te. should not lie to you. Yango mona That's why souvent you see sometimes, même mutake na église even au though a bondela. person go to church and pray, Abengani ba démon, he chases a the chasser demon, ba démon. he chases the demon, Un moment à l'autre, and in one ake moment, na someone ndaku. goes home. Akira mouvement It's a mukebwe. one movement. Mujina na Yesu. Hey, in the name of Jesus. In the name of Jesus. C'est-à-dire quoi? Meaning what? Tango ozobuka bangomba, When you are breaking okweyisa the ba mountain, Jericho, you are breaking ozobuka all the biloko Jericho, nyonso obuka you are wana. breaking all Ya those telemi things. otalo Be boye. standing looking
Et surtout, ça a la semence. Sans la semence, azo seka yo. Ya erni. Tant que yo lali, ponge ko magu. De tango ya ye. Azio na songe. Azio na ndoto. Peora niveau ndoto. Azo landa onde mbangu. Muta okima na ndoto. Ngate. Alamkiwe. Ponge siri. Stop. Atala bwe. Looking around. If he has a cat in the house, and just goes on top of the roof. Bolonga ngate. Boko You're not going to win me. Il y a autre chose. That other thing. Oui, le bina mokanda That proverbe. says the book of Proverbs. Tango zolala. When you are sleeping, Lala na kimia. you sleep Là na peacefully. douceur. Sleep Pourquoi là na douceur? Why sleeping Quand tu tender? crois à When Jésus, you believe in Jesus tu n'as Christ, peur de rien. you cannot be afraid of anything. Amen. Dans le psaume 118, Read in Psalm 118, dans le verset 10, verse 10. David David says, ils m'ont environné, they surrounded me. ils m'ont enveloppé. They enveloped me. Au nom de l'Éternel, In the name of the Lord, Abinga David, I, David, na kotaye bango en pièces. I'm going to, pick them into pieces. Tu crois à quel nom? Which name do you believe to? Quand tu dis que je crois à When you Jésus, say I believe in Jesus, c'est-à-dire que tu pratiques means sa that parole. you practice his words. Parce que selon Jean Because 14, according to John 14, le verset 23, 24, verse 23, Christ 24, dit ceci, Christ says that, si vous m'aimiez, if you love me, gardez quoi? you should keep Ma what? parole. My word. Amen. Si vous m'aimez, If you love me, tu aimes qui? whom do you love? Tu gardes quoi? What do you keep? Tu portes quel genre de What type of sémence? seed do you carry? T'as bien aimé, My toko beloved, te ya we awa, can preach here, toko sakola we can awa, prophesy here, sémence but ndezolo, the seed which is speaking. sémence eza The mafuta, seed is anointing, sémence the eza oil. étoile oza The nango, seed is a star that you sémence have. eza bilaka The ozotambola seed is nango, a promise that you are sémence carrying. ezali The seed is qualité ya parole the quality ozomema. of the word that you're carrying. Parce que notre Dieu aza Because our copie te. God is not a copy. Notre Dieu Our aza God 100%. is 100%. Azalaka te He's 9-9. not 99. No. Azalaka He's a 100%. 100%. C'est pour cela, That's why quand tu te sens que when you feel okomi that kosekarte na ye, you are getting far from him, sala effort, make an effort ozonga na for you makolo to na ye. go back to his feet. Amen, amen. Amen. Wana sémence ya That is the Yesu. seed of Jesus. Maintenant, But now, biso nyonso na se ya all of mokili us oyo, here under this world, ntango Nzambe when atindi biso na God mokili sent oyo, us in this world, il a placé d'abord He has quelque placed chose en nous. something inside us. Je vais m'expliquer. I'm going to express myself. eloko wana eza nini? What is that thing? Jérémie azokola, Jeremiah is growing. aza nanu mwana, He was a small aza nanu child. He mototo, was a small ayebi child. nano eloko He te. does not know anything. Nzambe azobenga God ye. is calling Selon him. Jérémie chapitre According to 1er, Jeremiah le chapter verset 1, 4 tila verse kokita. 4 until down. Omona ke You see that Nzambe azoloba na God is Jérémie, talking to Jeremiah. ngai I napoli yo, have chosen you. nazobenga yo I'm calling you mpo nayebaka yo because I knew you avant kuta okota na sein ya mama na yo. enter in the womb of your mother. Bien aimé, My beloved, bapromese mosusu, other promises, bilaka mosusu other promises oyo biso bato that us people tobungisa, we lost, tokueisa, we made full. eza likolo ya kozanga It's koyeba oyo upon tozali. lacking to know what we are. Comprendre nga? Amen. J'ai bien dit, I said it. il y a d'autres There are promesses other promises et d'autres and prophéties other prophecies et d'autres and semences other seeds qu'on a renversées, that we made qu'on a, spilled, qu'on a versé en vain. that we spilled in vain. On a perdu ce genre de All sémences. those types of seeds, C'est juste à it's cause only because parce que toza komi that yeba we te. do not know Tu te ourselves. connais pas You qui don't tu know y es. who you are. Amen. Yango mpo Nzambe akotisa Jérémie na œuvre na ye, esengaki atalisa ye semence nini na te likolo na ye. Show him what seed he has placed upon him. Acclamons pour la gloire de Let's Jésus. clap for the glory of the Lord. Acclamons pour la gloire de Let's Jésus. clap for the glory of the Lord. Amen. Mpo na oyeba rôle oza nango na mokili oyo, For you to know the role that il you have faut in d'abord this omiyeba world, you oza have to koporter know semence nini. what type of a seed are you carrying? Bien aimé, My beloved, bino okanisi ke think that bato nyonso basalaka all the kindumba people that used to do awasala kindumba mpo ya prostitution, alingi yango. he does it because he wants it. Eh bien aimé, No. yokanisi moto nyonso azoyiba, That everybody who's stealing, azoyiba mpo aza na nzala. he's stealing because he's hungry. Non bien aimé, No. iya sela so There bazoyiba, are other people who are stealing. sela so basala Those who kindumba, are fornicating, eza parce que semence oyo azomema because the seed that is ye carrying moko is akotaki to awutaki na nzela bar, it came from the bar, na nzela boîte de nuit, or from a bar, awutaki soki na or balabala, a club, or from the street. bisika semence ne Where ebandaki, the seed ebandaki na terre moko mine, terre moko diabolisée, terre moko souillée.
caractère rempli de l'impurité, de la débauche. Si vous êtes innocent, tango na mokili oyo, malgré ça na bilaka, mais semence quoi ba boti na ye, et ko se manifester makas, tout n'a pas nani, parce que azana makila na bango. C'est ainsi qu'on est comme on a fraternité, topé vos parents, paternité, maternité, il y a Marie topé à Joseph, et c'est là qui n'a pouvoir tel Nicolas Yesu, c'est parce que Yesu a qui n'a semence moko, et c'est là qui en dehors d'eux. Amen. Amen. Yango so mona un moment donné. That's why you are seeing. Azobenga Marie femme. He's calling Mary woman. Non, amanga qui respecte. He don't like respect. Parce que Marie nga ya bossa nake. Mary wanted to forget that. Ye ba pesa ki ye. Soit mukanda oyo. Kende ko pesa papa Jede. And give papa Jede. So ba lobi na ozwa kende ko pesa. Mameza yo. Is it yours stay? No. C'est yo te. It's not yours. Ba simbi so kende ko tika. Nde yango so mwana mokili oyo. Batu mingi nzamba ataki bango pe na nzela ya batu. Lokola ba pont kaka. A commission na mboka oyo me ya tikali awa yoke. Mutu muso otambola kina ye. Au conseiller fortifié ye. Bozaki ne ba célibataire ya bali yo tikali. Et so motema te. Et so motema te. Ozaki no ka transporteur. Et Marie a memé là qui biso le sauveur. Mais Azala qui le sauveur te. Amen. Marie a memé qui le sauveur. Mais Azala qui le sauveur te. Aaron Azala qui interprète. Mais Azala qui le messager te. Aïe. Okolian nzete ya mbuma na ngai. Mais nzete za ya yo. Yango atana nzeta yeso yibi bambuma. Le contraire, yo ndoko stila ya osila te. Ouais, babenge liziba na bomo. Amen amen. Amen amen. Amen amen. Bisike swami yo. Na temps oyo. Yebisa no nzambe. Yebisa na tango oyo. Semence ni na memaka na vida. Ja ya semence nini o ngana memaka. Yo yebisa no nzambe na part na yo. Yebisa no nzambe. Nga moto oyo na memaka semence nini. Nzambe lobela ngai. Yebisa ngai. Na lingi na yeba semence oyo. Oyo tia na venir na ngai. Oyo tia na vie na ngai. Bisike zwami yo banda kolobela nzambe. Bondela bisike zwami yo na kombo na Yesu Mesia. Matisa mongongo na yo. Lift your voice. Yebisa nzambe banda ko bonde na kombo na Yesu. Obondeli mingi. Ogene mingi. Mais prière nous a exaucé. Pourquoi semence oso mema? Ndezo kanse yo. Ndezo telemela yo. Moye okende zate. Poza na mokolo moko marako benga yo. Akoyebisa office. Nana posoko osela nga quelque chose na kati ya feti oyo. Yo ko pese lingala nini? Soki oza na semence na ye. Ozo mema semence nini? C'est très important. Yebi sansamba soyo kayo. Yebi sansamba soyo kayo. Lobela nzamba soyo kayo. Na tango oyo. Belela ye. Atalisa yo semence ezali fi na yo mobimba. Atoza pasteur. Atoza apôtre. Atoza évangéliste. Il faut eba semence ozanango. Tantôt nzamba benga yo na temps plein. Tantôt nzamba benga yo na demi-temps. Siko faut yeba nde semence. Pour ça lele malamu. Yebi sanzambe. Soko yebi semence ozanango okosa te. Oyiba mutu te. Opesa prophétie te po na mbongo. Oteya te po na mbongo. Oteya te po na mbongo naza ko insister. Soko yebi semence ozanango. Okoteya te po na mbongo.
okosala ba livre te na kombo na Yesu po lia mbongo parce que okoyeba semence toza nango musala ozosala moto afuta eza Yesu so oyebi semence toza nango okosa mwasi ya batu te okosa mobali ya batu te so oyebi semence toza nango okoseme trouble te na l'église ya bato okendaka baétablissement okendaka yeba semence toza nango so oyebi semence toza nango okoyiba bana batu te bien aimé bondela bisika ezwami yo yebisa nzambe atalisa yo abengo na appel nini abengo na temps plein to abengo na demi temps so abengo na temps plein ataliso semence oza nango po yeba kotambola bondela bisika ezwami mama yawe na kombo na susia apatalisa nga yawe semence nini otie kati na nga yawe semence nini Seigneur oyo otia kati na nga Seigneur mpo nga pene bakosalela yo nakangama na yo natosa yo natingama na nzela na yo nalongwa te yawe natikala sepa na yo yawe na kombo na Yesu Mesia na kombo na Yesu Kristo yawe talisanga mpe lobela ngai monisanga yawe naza nani na kati ya œuvre na yo Seigneur papa okobenga nga pasteur yawe mais soki moyen de vie ezali te Seigneur nakoyiba nakokosa nakoescroquer yawe nakozala aventurier yawe talisanga semence oyo tie kati na ngai talisanga semence oyo tie kati na ngai talisanga semence oyo tie kati na ngai yawe na kombo na Yesu lobela nga na mona lobela nga na comprendre pona lenga lisusu te pona kima lisusu te na selo avec fidélité na tosa yo na kangama na yo na simba yo na tambola elongo na yo na longwa te na mabongisami na yo yebisanga yawe semence nini otie kati na ngai na kombo na Yesu Mesia bien aimé bondela bondela yebisa nzambe bondela yebisa nzambe atalisa yo semence nini ozomema semence nini oyo ozomema yango nde ezokonte yango nde ezoloba yebisa nzambe lobela nzambe yebisa nzambe lobela nzambe tuna nzambe ifo miyeba jara semence ozomema semence reklamaka na mutu semence ebendaka na mutu ata mutu osala makambo soki semence na bango elobi ezongisa bisika azalaki bien aimé bondela bondela yebisa nzambe lobela nzambe azoyoka yo nzambe a Jérémie 33 le verset 3 soki invoke ye yakoyanola yo ye akolobela yo ye akotalisa yo ba grande chose oyo eza caché yebisa nzambe lobela nzambe yebisa yazoyoka yo yebisa yazoyoka yo lobela yazoyoka yo yebisa nzambe wana yebisa nzambe wana talisa nzambe wana mpo na makambo avi na yo ayebisa yo soki oza nani soki oza nani semence nini atia likolo avi na yo banda kointercede banda kobondela banda koyebisa nzambe banda kolobela nzambe nzambe na Israela nzambe na Isaka nzambe Yesu telema na yo nzambe walobelaki Jérémie ayebisa yo mpe soki oza nani yebisa nzambe lobela nzambe bondela bisika ezwami yo Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Eh Yahweh. Eh Yahweh. Tala pepe na yo. Bana posa koyeba. Nini oyo taliko na bango. Est-ce que batambola na semence na yo? Est-ce que batambola na oya famille? Est-ce que atambola na oya ba démon secteur, ba démon ya contrôle? Oh nzambe na ngai. Talisa pepe na yo. Talisa bana na yo. Talisa mabota na yo. Batambola na semence nini? Batambola na semence nini? Oh Père de gloire. Papa yo loba. Papa yo loba. Pona moto nyonso o alinga yeba etana ye. Angayeba semence ou azomema Seigneur. Kane eza na forme nini? Vase neza na forme nini? Yesu. Aza forme temple nini Yahweh? Yahweh talisa référence oyo tia likolo na moko awa Yahweh. Po ete ba kotambwisa
vie na Yahweh. Eh Yahweh, na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Eh Yahweh. Osala ki bokeseni Yahweh. Na ngomba ya Golgotha. Pe na ngomba ya transgression Yahweh. Osala ki bokeseni. Bayebaki o ezali Eli. O ezali Mose. Pe bayebaki o ezalaki yo. Kuna pe na ngomba Golgotha. Bayebaki o ezalaki yo. Parce que croix nous ezalaki élevé. Koleka ba croix nyoso. Parce que likola croix na yo. Bakomaki mokonza ba Yuda. Elakisaki ete ozalaki différent de inconnus bazalaki wana Yahweh. Oh Yesu. Oh Yesu. Yahweh to mona. To yeba toza banani Yahweh. Toko tambola ka ba aveugle te Yesu. Toko tambola ka ba aveugle te Yesu. Yesu talisa biso. Talisa licence na biso Yahweh. Toza batu nini Yahweh. Toza batu nini Yesu. Eh Yesu to yeba Yahweh. To mona Yahweh. Na kombo na Yesu. Bien-aimé, au bondeli malamu. Betela Yesu maboko makasi na milolo. Tozo continuer. Ce que tangi na livre, il y a Jean le chapitre 15, dans le verset 16. Ce n'est pas vous qui m'avez choisi. Je vous ai choisi. Et je vous ai établi. Yes. Alors bien, afin que vous alliez. Bien aimé, bien aimé, pour nous y aller, Jérémie aux alliés. Il faut oye ba semence aux anango. Mutu salo barake. Nganzamba pona ngai. Uta bomwana na. Minzamba pona yo. Yes, God has chosen you. Obinzamba pona yo. Yes, God Yondo lobi. Est-ce que nzamba ngwa yebi? Does God know you? Amen. Eh? Yes. Eh? Amen. Nzamba ko pona yo binzamba poni yo. Mais est-ce que nzamba yebi yo? God knows you. Eh? Ah, Jésus. Amen. Eh? Mama soki nzamba yebi yo te. Okozala prématuré. Amen. Jérémie ayebane koloba te. Azaki ne pe mayele te na koloba. Azaki mwana. Mais tango nzamba poni ye. Nzamba yebi ye. Totanga verset na malamu ko. Koloba na munoko pe zaka bien tiers moko. Totanga verset ngo malamu. Jérémie chapitre 1er le verset 5. Alors avant que je t'aie formé dans le ventre de ta mère. Phrase en Kayango. Je te connaissais. Phrase Kayango. C'est la courte phrase. Courte phrase. Abi na yebi. Yo tango zo tambola mokili oyo. Musala ozo sala. Nzela ozo sala. Nzamba yebi yo. So nzamba yebi yo. Akotia semence oyo. Ato kebisika. Ato tamboli wapi. Yo ko forcer l'autre côté. Le contraire. Biloko ezakati na yo et ko attirer batu. Lorsque biloko wana ezanini. Eza lokwa na nzete oya mangete la. Ata mutazo lekana. Ah, so muntu ataki nzinza otala. Vous comprenez ngate? Soki muntu atali nzeta manga wana te. Oh manga wana te la. Ata banzinzi bakotala. Bakenda ata plus de centuple. C'est-à-dire quoi? Semence ozanango nde ekwatirelo batu. Semence ozanango nde zali invitation. Semence ozanango nde zali porte la bonne chose na vie na yo. Semence ozanango nde zali identité vie na yo. Semence ozanango nde zali capacité à dimension à vie na yo. Quel genre de semence? C'est tout le monde aujourd'hui, Dieu me connaît. Moi, Dieu m'a appelé. Since my childhood. Now, what am I going to say? I, Paul, what am I going to say? What am I going to say? God called me after finishing school. After only having my diploma. God has called me. I passed my childhood. What am I going to say? C'est-à-dire quoi? Semence ozomema. Yo atomi yebite. Yango yebaka yokuta voya la mokili oyo
Eh. Siko soki yo ndo miyebi. Oui, Nzamba bengi. Yes, God calls. Est-ce que Nzamba ngo pa yebi yo? Does God knows you? Ndeni Nzamba ko yeba. How can God? Il y avait aussi un homme. He was also a man. Ayoka ba prophète baloba. He had prophet Jesus say. Ayoka Nzamba lobaka. God say. Comment Nzamba pesi ye message? God gave a message to him. Akende kotika message pa mutu. And Ayoki na epe bien malamu. Message kota ke bien yambi yango. Mais alinga ba est-ce qu'il y a solo? Je me connais. Bien aimé. So ok na bureau mutu ayebi yo. So komi na porte. Au pesika kombo. Ata secrétaire à l'obose aza busy. Yeba ngonde avanda kabongo. Ana petit portable. Ana mo machine wana. Tango ye wana komi tata mutu entel aza azoluka yo. So amoni oza inutile. Wana valeur to seka. Vandi seka wana. Prenez ka wana so alengi ok. Et puis bazana ba deux portes. Porte à côté na porte au bimé. Ako mapa kenenda ko tika na ozela. C'est-à-dire quoi? Soki Nzamba yebi yo. Dès que obelemi na présence na ye. Oko force au bon directeur. Directement ako souffler likona yo. Directement ako lobela yo. Directement ako tel soke. Ma fille, mon fils, je suis avec toi. C'est-à-dire quoi? Cet homme-là aussi, Abi Nzambe, ce qui yom tolo belangai. Nalingi, mai oezane lamba oy. Mai oezane lamba oy, likole lamba. On top of this cloth, mai oyo, eko manase, elamba ezala okauka. The cloth should be dry. Jesus. Mai eko manase, mais elamba ezala okauka. Tango lo bima eko manase, c'est-à-dire que moi il peut bimaka. Attends moi eko manase kaukati. Ande on entend réfléchir na. Tous on a la parole de connaissance. Soki ma eko manase, mais ero kauka. Ma mesa bongote. Ya bimia ki. Ma eko manase, elambeza okauka. Na air ya kendaki. Atamboli. Akebi kenda kenda na ye. Azongi akutika mai na se. Oh te. Dieu a la capacité de maintenir ta bénédiction, de maintenir ton élévation, de maintenir ta délivrance jusqu'à ce que tu aies ba ozanzela na ngai. Po ya okuta na yango. Amen. Alléluia. Amoni bénédiction. Amoni délivrance. Qu'est-ce qu'il a fait? Abi non simbaki. Abi soki bénédiction oyo. Soki message oyo. Eza ya Nzambe. Soki ya solo Nzamba benga ngai. Nga muto nazalaki moyibi, nazalaki voyou, nazalaki bandi, nazalaki illettré, nazalaki mutu moko inconsidéré dans la société. Mais yo bengi ngai, o établir ngai. Tala. Alors bien yebi yo, a bengi yo, et puis à établir. Yo ka établir. Quand bazolo ba établir l'établissement. Et yo kasi Nzambe établir yo. Il faut tongaka église à munene. Il faut tongaka bâtiment mulai. Batu mingi ba yeba surtout lelo. Tous les serviteurs lelo pour en mosala Nzambe. Il faut en église où il y a 1000 personnes. 5000 personnes. 5000 people. Hein? Let me tell you something. Église nini oyo Jérémie zalaki nango ya 10 000 personnes. Vous faites une réponse. Mais à combien de personnes va pasteur? N'a pas prophète il y a faux. A jugé bango. Jérémie 23. C'est moi c'est l'obaka. Ok bisiko telemi. Na pantalon kotoboka. Na veste sila. Batali mutu veste pembe. Soulier à $1000, montre à $5000, micro à $10,000. Mais yo telemi, Mungu Sabaote. Oh bandé collé en ndako mokonzi. Bandé ko mélange Isabelle. Mais mokolo wana bakata banzoloko. Ba mizokisa, batangisa makila. Moto ekitake. Mais moto akende ko mena ba bangulu. Azolia biloko ute pa corbeau.
Mama oza te mama. Anake na ngai. Ate. Mutu azolia. Nanda kwa bangulu. C'est-à-dire quoi? Mutu ayaki na lesali. Yeba bota maki nanda kwa bibwele. Mais moto motuya. Le roi des rois, il a accepté. Abota mananda kwa bibwele. Yobi bersoa Yesu. Yobi bersoa Yesu. Omoni matiti o mona o. Nde bisika li bata salaka. Pona batela make pasuka te. Nde bisika Yesu abotama. Soki ye moko le roi des rois. Andima ko se milieti na point wana. Maria yebate mukoni obota. Mais ekanga e mukolo wana. Soki ye moko nzeta mobeso. Asa ko se permettre ba finge ba sekaye. Et bongo ya oka. Soko zana semence ensemble. Au quoi apprendre que tel que je suis, ce n'est pas moi. Tel que je vis, ce n'est pas moi. Tel que je travaille, ce n'est pas moi. Tel que je mange, ce n'est pas moi. Tel que je m'habille, ce n'est pas moi. Tel que je prêche, ce n'est pas moi. Tel que j'enseigne, ce n'est pas moi. Tel que j'exhorte, ce n'est pas moi. Tel que je prie, ce n'est pas moi. Alors il me dit ceci. Quand toi tu pries, nous ne savons pas comment prier. Mais c'est l'Esprit de Dieu qui intercède à nous. Lorsqu'il dit ceci, étant qu'il est dispensateur de la parole de Dieu, ce n'est pas nous qui prêchons, mais c'est l'Esprit de Dieu. La semence de Dieu qui fait sortir. Oh, sémence. Sémence. Époque où est époque à sémence. Parce que Nathan Joël, Motonion sa ozwa vi message. Motonion sa ko sakola. Motonion sa ko tambola. Mais différence c'est ali. Tous en a appelé. Tous en a mobengami. Parce que mobengami mazanani. Tango semer abimi. Moloni abimi. Ye mokonda zwi graine na ye. Aponi terre oyo. Obinga na tie yo na parti oyo. Po obota awa. Naza ko interpréter yango. Nzamba zwi yo. Atambwisi yo bisika nyonso utaki na yo. Aya vandisi yo na parti mabele oyo. Alobi yo fo sala awa. C'est-à-dire quoi? Semence ozanango. Il faut bota nzete wana. Il faut bota bambuma wana. Batu balia yango, batato la goût ya mbuma na yo. C'est-à-dire goût ya misala na zo sala. Amen. Ternin o batia yo. Which land did they put you? Vous refusez mboka oyo. They're refusing this country. Pozo mona li foot ezate. They're saying there's no way. Et bon so bapona ki o a. Yo linka États-Unis. Yo linka Canada. Yo linka France. Tanto kuna ezali ya repo. Siko wa wapi ba papilla musala ba seko sala ki musala. Ata na compagnie za la bongo. Ko ba futo mbongo. Ko ba ta liste de présence. Ayaka, a respectera air, a respectera tenir musala, azape actif na musala. So que vous en notez. Bon saloni. Pour semence au batina bilanga. So que botité. Semer a salarani. Aina Congo. Akobanda kokata ngona musisa. Donc alongoli yango nyonso, atie semence mususu. Donc so que semence de zobota te salate, de so solo ba ete bakokata nzete wana. Bakokata nzete o ezobota te. Yango somo alelo o mingi. Na place ya Luka. Nana kata mambutali semence. Parce que la semence, tout le monde a homme de Dieu, tout le monde a un chrétien. Tout le monde a tout en général. Tout le monde a même le corps du Christ. Parce que ce corps du Christ est la semence ma bé et quoi ma bé. Parce que un corps du Christ oh hier soit semé semence n'a été et ça nda couleur nda kunyonso. Parce que l'église étant elle-même et ça semence y ensemble. Et ça semence y a Yesu. Parce que Yesu nda botimo église. Dans l'Ancien Testament ça l'a quitté. Église est botami arrivé à Yesu.
Yanga lobi ete likola pierre on a ko bâtir tonga na ngai. Ataki semence likola pierre. Oh, rebo shanda. Alona semence na libanga na leboti na libanga. Eh nzambe bato bazate, bazama piloto. Amen. Yesu alona semence église na libanga. C'est-à-dire quoi? Ayebi ke bato kote ya baza bateti. Eh? Yes. Ebi ke kote ya peuple moko baza ba rebelle. Yango abatira ke église na likola libanga. Webe ke peuple o baza ko honorer ngaka na monoko. Mais na mitema na bango baza ko pratiquer ba coutume ya bakoko na bango. Sémence, serviteur, église, âme, tout, nyonso wana. Ezaka mutu moko. Christ est moko serviteur, yé moko église, yé moko pe brebis. Maman Christ est moko brebis bien côté. Oh. Selon Hébreux 5. Tant aux hommes à l'ordre de Melchizedek. Tu comprends que Yesu Yemoko, avec le cola, les souverains sacrificateurs. Mais tant à Zomata, Bawake Nangomba Golgotha, a comme qui offrande, a mis comme ça qui brebis, pour ami pesa pour Nabiso. Ce que Yebike, Bisiko Zali, semence aux portées à Yesu. Au côté qu'évangile, au côté qu'a âme na yote, au côté qu'a d'unité na yote. Si Jésus avait accepté d'être fouetté, maltraité, rejeté, insulté, négligé, c'est à cause de la crédibilité. T'allais pas nzambe loko kontaka loko la crédibilité zate. Vous comprenez? Et pas nzambe loko kontaka loko la identité zate. Nde yangwana semence. Pour mukola suka. Selon Matthieu 7. Yahweh! Na teyaki. Na yembaki. Na bondelaki. Na interprétaki. Lokola Mama Clara. Na teyaki. Lokola Pasteur Gédéon. Na enseignaki. Lokola Frère Paul. Na sakolaki. Lokola Makapi. Na yembaki. Lokola Marit. Et bien, on ça là. Avant que tu aies le bioté. C'est-à-dire que âme na yo. Au père ça me panai. Et ça na ba sali mingi le oyo. Ba tu mingi pe le oyo. Ba teka ba âme na bango. Po aza na église ya full. Po ate ya bato ebele. Po azwa ba meni ya solo. Po atamuisa bakoka. ala Moussa Bibembe. Mais en réalité, oui, si j'ai vendu mon âme, je peux presser Jésus, mais il me connaît pas. Amen. Et maman, ce qui m'a dit âme na yo, ateki âme na yo, bako saote, aote abino Yesu, aote abino Yesu, mais Yesu a été bien. Et comme ça binote, nazana kati enseignement wana te, mais na opeso ka sunga yo. On a moni awa basali nde bazebele. Dans na opeso ka nde verset sunga yo. E sungo makasi bisiko kendaka. E ko sungo makasi bisiko kendaka. Tika na tangela yo. Na 2 Corinthiens le chapitre 11, le verset 14 et verset 15. Maman limbola yango malamu. Et cela n'est pas étonnant, puisque Satan lui-même se déguise à l'ange de lumière. 15e verset. Il n'est donc pas étrange que ce ministre aussi se déguise en ministre de justice. My God. Et quand vous savez noter, ceux qui sont ministres et diable, diable est un apôtre, un prophète, un évangéliste, un docteur, un pasteur. Mais la Bible est bien dit. Et quand vous savez noter, ceux qui sont sali na ewana, bakoti pe na kati ya justice, bako se déguiser kaka. C'est-à-dire quoi? À côté de sanctification, à bandit de 1 à 5.
Na 5 wana. De 6 à 7 à 8 à 9 à 10. A commis qu'on peut sauver le règlement. Moi j'ai croisé un homme de Dieu. Na bengi un homme de Dieu. Parce qu'Azalaki n'a verbe was. Azalaki n'a jeté. Tant on a eu bakay. Maintenant on a dégoûté. Azé subi a été. Abinanga Paul. Quand Dieu s'est lancé. Soko yé mukulu mo na ngai. Koti mabonde. Okoma musala munene. Moi je pensais que c'était la réalité. Que tu okende ko invoquer Nzambe. Toko taboué. To banda prière. Non sentir le. Tant on doit si la benga yaka. Abi soko lingi matando za awa. Nga na ope so puissance. Na ope so power. Tant on a teyaka. Eza na ba cri moko na betaka. Alang moko na betaka. Eza alanga ange ange. Na benga ange na ange. My God. Jésus m'a pas dit que il va nous envoyer des anges. Jésus m'a dit dans le dernier évangile à Tikela Bisso que après sa Bisso le consolateur, le Saint-Esprit. Abraham ne bazwa occasion. Ba yomona ba ange, ba Élie, ba Moïse, ba tout on a presque Ancien Testament. Mais Bisso ba na nouvelle alliance. Tozwa ki opportunité à Saint-Esprit. Oh ba Job bazwa te. Ah, le temps des anges. Et si la qui dans l'Ancien Testament. Si quand tu commences à temps Saint-Esprit. Aza pembe na yo. Aza na yo awa. Yanga lobi na biso na Éphésiens si je ne me trompe pas. Lobi était ne attristez pas l'esprit qui est en vous. C'est-à-dire quoi? Le Saint-Esprit a l'écoloté. Attends, parce que AP prince des ténèbres. Donc il faut passer à la wana. Comme au secours, il y a Télémine à droite, le prince de Séman Télémine à gauche. Si vous yondo kumba mutuka, olingo kenanzelani. Amen. Jésus. Amen. Mutakumba mutuka ndezayoti. Semence. Semence. Na nyonso wana. Tango yo kumba mutuka na yo. Nzelo ko kende. Nde yango ko buka olonaki. Bisika oyo ko kende. Nde yango kende ko buka olonaki. Yango na sepelaka na verset oyo. Quand l'apôtre Paul dit, si je ne me trompe pas d'Éphésiens entre 5 et 6, dans le 12e verset, il est honteux de dire ce qu'ils font en secret. Et ça sonne ya koloba, oto salaka bisika to zalaka biso moko. Bisika ozayo moko. C'est moi son azolobela. Eza apparence na Paul. Eza o eza kati. Eza o eza kati. Nde yango ko justifier la porte wana. Na porte wana loko ekotisa yo. Eza robe na yo. Mama, na porte wana loko ekotisa yo. Eza vase na yo. Soki oza na vase ebukana okota te. Po okotangisa mai na cour royale. Bakobenga na yo. Il faut vase no ezala sans faute. Ezala sans défaut. Il faut nzete oyo zanango eko la straight. Ezala tout droit. Etengama te. Etengama te. Soki sali gabu. Yesu atengama te. God does not go aside. Babengana kabiso. Pona maloba oyo. Ponde na zawa. Webi nazo kase combien de business na temps oyo. Po ozo ka awa. Lobi okoyoka ngo na YouTube. Etambolaka. Etambolaka. Po lelo watu bazui parole oyo. Bazui semence oyo. Bakomisi yango marchandise. Serviteur a commis vendeur. La parole de Dieu est commis marchandise. Église Nzambe est commis magasin. Ba chrétien ba commis ba customer. Et puis souvent ça me fait mal. Un jour j'ai croisé un homme de Dieu. Il me dit Paul,
je dois photocopier tous mes livres. I have to make photocopies of my afin de les vendre so they can sell it en $100, $100. $100. Je dis papa. I say, Papa. Évangile nous bandana na ata na Ancien Testament et Nouveau Testament. That from Old Testament. Pour mon serviteur a tekaki livre. A servant selling this book. Yango nzamba pambola mutu nyonso wa zo livre oyo. Azo multiplier yango ya ofele pona pesa bato. Nzamba pambola. Senga ba soutenir yo, mais oteka yango ti. Senga soutien. Soutien est différent. Na koyebisa mutu. Dieu m'a dit de semer $200. Quel genre de semence? Est-ce que semence nzambe botaraki? Pour senga $100. Pour ceux qui nzamba tie semence c'est pas na yo. Yoka. Ceux qui nzamba tie semence c'est pas na yo. Atambula matange beti. Nzetane ekola. Mais ceux qui nzamba tie semence c'est pas na yo te. Okendo yiba maya batu pota na bilanga na yo. Beaucoup de gens, beaucoup de gens, beaucoup de gens, beaucoup de gens. Je insiste. Yo na pokwa lelo. Lo sambo oyo kosala. If you don't stop me, I'll just stop. Amen. Acclamons pour la gloire de Jésus. Dans Onzamba c'est la richesse. C'est la richesse. Le sambo sana pokwa lelo. Zambe na komi na 19e jour. Na lingi. Obotisa. Semence o tiakati na ngai. Zambe vina nga ezala limité te. Na parole o na yokaki, na yoki. Soki na trébiché, soki na bungi nzela. Na tango oyo, na senge pa na yo. Ozongisa nga na nzela. Enfin que na croître na paisibilité nyonso na kimia nyonso. Salomon dit vaut mieux un pain en sec dans la paix que une chair, que une viande dans les malheurs. Malamu kuna lia lipa okauka na kimia. Kena kende kolia musuni na mal à l'aise. Bien aimé, se contenter na onzamba précieux. Na vie, ba o ba bonga, ba o ba kenda liboso, na ba o ba zana sima. Biso nyonso. Tant to kenda na mabele. Totika ka biloko nyonso. Totika ka pauvreté, totika ka richesse, totika ka bilamba, totika ka mbongo. Il y a des fois que mon dit comprendre l'évangile. Okomone akoza na difficulté ko bonde la pona biloko mokili. Mais le contraire akokoba kola musa intimité na nzambe. Yango na zoe biso tango yaka na présence ya nzambe. Soko yaka pona pesa yo mbongo. Oya pona mutuka. Akopesa mutuka. Mais otika na mokili. Amen. Ezana batu bakota ane oyo. Aibite mukula bonde la pona salina. Aibite mukula bonde la pona vie éternelle. Mais tala etongo midi pourquoi? So ba ote la prospérité. Ba ote blessing. Ba ote restauration. Ba ote élévation. Oromona ba men akondima akata tambonga yo ponga ke ne kopesa ba pasteur wana. Mais que pas all accès vie éternelle. Les gens préfèrent les raccourcis. Na place à longue na nzela molai. Po nzela molai yango na vie éternelle. Nzela mukuse vie mukuse. Bien aimé, yebisa nzambe a restaurer vie na yo. Yebisa nzambe a pesa yo makasi. Osaki prière autorité, obondela ki bien. Siko obondela pona intimité na nzambe. Po ete obanda ko buka ba semence ya malamu. Oyo lonaki ezala biloko ya malamu. Nyonso e mabe Nzambe a clean na mashamba na yo. Bien aimé, bisike Zwamio, si tu es poussé par le Saint-Esprit, commence à prier. Si tu es poussé par le Saint-Esprit, au sel en prière à mouton à fatigué. C'est la prière au Nzamba mona que oui, au commis na souci à vie na yo. Au commis na souci à vie na yo. Alors premièrement dans Matthieu 6:33. Alors, premièrement, recherchez le royaume des cieux et toutes ces choses vous sera données. Nous avons abandonné la bonne nouvelle. Totiki l'amour fraternel.
Parce que l'amour fraternel nous apprend à sauver ceux-là au bassin de Kataliboulou. Nous apprend à pécher ces pécheurs-là. La bonne nouvelle, afin de les ramener dans la parole de Dieu, afin de les ramener dans la vie. Mais il y a des fois comment vous avez semence à ma bé, au commissaire non qu'on a eu adversaire, au commissaire papa n'a eu adversaire, au commissaire coco n'a eu adversaire. Mais lorsque selon Éphésiens, et talisanga été, toujours bundana ba semence où est invisible. Ba autorité, ba domination, ba lien et le prince de ce monde. Au combattre pas ta génération, au combattre ma clarté, au combattre ngaïté, mais tu combats l'esprit où ils ont combattu, où ils ont dirigé Katinaye. Si c'est l'esprit mauvais, on est en combo de ce Messie. Yebisa Nzambe soki muto mabe impozaki nga loboko nazwaki semence à mabe lelo na reconnaître que azalaki na semence à mabe Nzambe longola semence wana tia semence asika kati na ngai soki pe Nzambe apesa yo berger malamu apesa yo pasteur malamu prophète malamu mosala Nzamba malamu yebisa Nzambe apambola semence wana ekende munene ekola malamu lobela Nzambe tokomi na suka lobela Nzambe yebisa Nzamba azoyoka yo yebisa Nzamba azoyoka yo lobela ye yebisa Nzambe na kombo na Yesu lolengo zobondela lolengo zosaka maloba na telemi lokola un simple instrument pesanga espace na déclarer pour na vie na yo pesanga espace na loba pour na vie na yo disposer motema na yo na loba pour na vie na yo disposer motema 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 na yo na telemi lokola un simple instrument na nanga moto na koloba ke te na bongi nanga nango te ata na batu bateyaka na komi pete ata na batu bansenyaka na komi pete me na mukie o nga naza nango na mukie o Yesu Kristo apesi ngai nazomona lokola enfant prodige o azwaki bozwi na ye asengi papa pesa ye par na ye po ete akende kosala vie ake kuna monye simbi te po amemaki semence ya malamu te mais ntango azongaki epa papa ayambaki ye. Je suis en train de déclarer ce qui apportaki semence ya mabe na vie na yo, na ministère na yo, na libota na yo, na libala na yo, na mombongo na yo, na mosala na yo, na ba étude na yo, na nyonso ozo sala, na pokwa lelo. Je dirais que un mot, Jésus a comme source na yo na kombo na Yesu.
Que Jésus soit. Que Jésus soit le début de toutes les choses dans ta vie, là maintenant, au nom de Jésus. Zambé a changé. Semence nyon sur ma bé, a commis yango bon. Zambé a longola malheur, a tia bonheur. Zambé a longola orgueil, a tia la crainte de Dieu. Zambé a longola escroquerie, a tia la transparence. Zambé a longola la mensonge, a tia la vérité. Tikate maboko na o ebota. Nyonso kosala ebota. Nyonso kosimba ebota. Zambe atombola yo. Zambe atambola na yo. Ozala invisible. Ozala intouchable. Na kamba nguna na yo. Na territoire banguna na yo. Zambe asinga yo. Abomba yo. Abatela yo. Libéra la. Que Dieu bénisse sa parole. Que Dieu vous bénisse aussi. Na kombo na Yesu Messia.